arrive, je resterai toujours fidèle à ma décision. Mokano na ngai eh. Moto nalingi napengwa. Ah, batiko. Biso tozwa ngolu. Ah. Babina yo déjà. Babina yo. Babina yo. Babina yo. Babina yo déjà. Nanu te. Nanu te. Nanu te. Yo ti babina yo. Yo ti babina yo. Yo ti babina yo. Yoka. Yo nanu babina yo te. Ah, toi, tu Clôturé, clôturé. Poto na kati ya Kinshasa, Texas na République démocratique du Congo, eza bongo G-Graphic Design, imprimerie haute définition na République démocratique du Congo, ya boye etikala kozala te. G-Graphic Design, œuvre ya Congolais ya diaspora, Monsieur Emmanuel Kapita, oyo ye Kinshasa, awuti États-Unis d'Amérique, aba matériel mpo na kosala eloko oyo eye kolongola bakongolais soni. Botala bino moko, inauguration esalemi après prière oyo pasteur asalaki. Tokoti na kati. Non, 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 ya boye ezala te, ba matériel oyo euti États-Unis d'Amérique. Papa, mama, ndeko ya Congo, kanga pe simba, soki olingi osala impression na support nyonso, banza graphique design po awa qualité nde devoir na bango. Bazali kosala ba impression sur ba bâche na ba t-shirt to pe ba polo, ba tasse na ba assiette, ba banderole ezali kobetama wa dada na ba chapeau, ba véhicule, ba stylo, ba stand, ba vinyle to pe ba autocollant. Ebongo soki olingi basala elo logo, ba affiche na ba invitation, création ya site web kaka na G Graphic Design, ba carte de service, ba carte de visite, invitation ezali kobetama kitoko, mariage na yo ekende sango. Bazali kosala ba flyers, ba drapeau na ba écharpe, ba affiche kobanda na A4, A3, A2, A1 na A0 ezali kobetama dada. Ndeko mwana ya Congo, ne vous trompez pas d'adresse. Nzambe pe kokodikoko ya imprimerie haute définition na RDC eza bongo G Graphic Design. Otuni nga adresse, ezwami na commune ya Matete na boulevard Lumumba. Soki oleki po Matete, oleki Palu, entre Kin Marché na Palu, oza mobimba. Kota na G Graphic Design, ozwa solution ya ba impression na yo nyonso. Ah, G Graphic Design, la qualité c'est notre devoir. Ekeyo! Bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir et bonjour à tous nos abonnés. Ben nyonso batalaka biso, ben nyonso balingaka Dorcas Bolokoko, Gauloise à vie, Gauloise de Ferre Gola. Que le bon Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino ya trop pe ya mingi. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne Bolokoko officiel, la chaîne d'actualité, chaîne de bino ba information, ba nouvelle na temps réel. Et voilà, merci beaucoup na bino nyonso oyo bolingaka biso. Merci à mon pasteur l'apôtre Bilingandu. Merci na kolo Nzambe pe oyo apesi souffle de vie yo fele tokuta na nga na bino. Merci à Tipe Bokana, l'Orion de Bruxelles. Merci encore à Sam Koukou le nécessaire, Motema Yeme Koukou, et pourquoi pas à Brigitte Mavinga, la maman de Magali. Et merci encore une fois de plus à Boni Toubé, Belge Noir. Et merci à Pichou Sadam et Motema Nanou Doma. Pourquoi pas encore une fois de plus na Obabengi Hervé Mbikai, l'homme à battre, l'ingénieur. Non, pour ça $100, pardon. Pour ça $100. Ingénieur, pour ça $100. Il y a 200 à 100. Yango nde naoyoka mposa nango. Et merci na bino nyonso oyo bolingaka Dorcas Bolokoko, Gauloise de Ferre Gola. En tout cas, je vous aime tellement. Il y a trop et il y a mingi. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur ma chaîne Bolokoko officiel. Merci na bino. Washi Matondo soko nanga d'accord, fungolelanga caméra, bandeko bamonelanga miselolo balobi Dio d'enfer, ça commence. Nga lobaka nanga te ngaka Boto loba ni. Miss ni maloba. Mama bibliothèque ye, mama la Bible ye. Ngai kaka esili. En tout cas, Miss Lolo, lelo nzambe actualité, Mamilo awangani kajua na SB. To likambo nini? Sila asala mokili nini? Oyo abengisaka papa Elombe te. Hein? Mamilo abengisaka papa Elombe te. Voilà. Et je salue Séraphin Banfumu, balobi gambela yo Séraphin Banfumu. Kuna soko oke makambo eza na ndenge akosakana te. Nalingi bino ya mingi. Miss Lolo, bonjour et bienvenue. Bonjour Dorcas Bolokoko, merci beaucoup. Bonjour à tous les abonnés de Bolokoko officiel. Voilà. Bino Makasi. Merci na confiance et fidélité au Bosalinga. En tout cas, na osepela makasi parce que bo tala émission, bo liker, bo partager. En tout cas, bo continuer toujours ko s'abonner na Dorcas Bolokoko, hein, Bolokoko officiel. Bonjour na mama Zozo na Inde, bonjour na mama Gerda Kidinda, bonjour na président Yoshua, le président de tous les Abakouk, Boni Toubé, eh, Belge noir, babi Boni Toubé Molati. Na biso pe yako papa. Boni Toubé Molatisi. Eh, Belge noir, na pesi yo mbote belé. Ingénieur Hervé Mbikai, l'homme à battre. Toi, eh, toi, na posa 100. Il y a 100 $ kaka. Ebele na ote. 100 kaka. Oyo ezala kaka avant ingénieur. So graphique. So baminga kaka, eh, J graphique babi yo nde makambo. J graphique babi imprimera munene ya kimia oyo kokende oza besoin osala nini saisie. Oza besoin ba invitation ya canon ya wow. Oza besoin ba tâche, oza na besoin ya nyonso. Oyo bapolo babeta baneti mikolo badéputé. Badéputé déjà na bandida ya kobenga. Honorable Francis Badubola. J graphique eza wana mpona bakepi, bapolo nyonso oyo même balacoste babeta nini bacachet ya honorable. Oye nabengi honorable Jean-Paul Ferouze Kibangala, papa swai Nzambe alingaka salite te. Na J graphique biso tu wana toya wana mpona bapolo ba batia bacachet. Olingi osalisa babanderole oyo minene biso ozala nango awa o ya mama Gerda. Ya mama Elizabeth Monje Mbengai, boyeka na J graphique. Nabengi susu mon pasteur, pasteur na nga José Kanyeba Bukasa, mama pasteur ye mpe aopostile babi Nzambe azalaka toujours na nsima basali na ye. Loboko ya Nzambe eza likolo ya pasteur José. Nabengi mpenza pasteur José, équipe mobimba, bokende kuna na J graphique mpona bapolo, bakepi, babeta bacachet kuna. Donc babi J graphique imprimera monene nde makambo. Mama Vero Mbi ya motema kulutu Porto na Paris, napesi yo mbote. Napesi mbote ebele na mama Yvette Pemba, napesi mbote na mama Elise Mbizi, hymne national. Mbote ebele napesi na mama Afi Mayemba, chuchu na Nyota na, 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 na Londres, napesi yo mbote ebele. Mama Katika Nika, ma mama chérie, napesi yo bambote ebele. Mbote na bato tu oyo bolingaka Miss Lolo na Harmonie Swana. Harmonie Swana, commentaire na yo esalanga bien. Naosenga mpe bato bosabone na Miss Lolo Moto TV de bien que mikolo telefone bino boyebi mwa complication banini, mais nakozwala nga tiombo semaine oyo. Daa nalobaki daa semaine oyo nga azalaka mwasi ya foi. Semaine oyo naozala deya na tiombo na ngai na maboko. Biso tozonga su na chaîne ya Miss Lolo. Namoni mpenza mikolo nasali te, napesi elengi te. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Miss Lolo. Bandeko, maman ebandi. Bonne santé, bonne maman. Oui, santé ça bien par la grâce de Dieu. En tout cas, maman nyonso tout eza nango bien, à part ka nde na na matanga. Bon, semaine oyo déjà fona mata. Amata mbinza na matanga. Okende olela. Kolela ya ya wana grande sœur. Excusez, voilà, santé ezo déranger nga, mais je suis obligée, oyebi nazobela. Oui, nayebi. Ya kosala koya kosalela bino babakuku mosala bino babolingaka biso ndenge esengeli. Miss Lolo. Oui. Na tozo comprendre te soki Sila sala mokili nini. Simba Sila mpo oyebana. Ah? Simba Sila mpo oyebana te. Eza lokola mwasi asimbaki elamba Yesu. Azali na kondima biso nasimbi ka elamba na ye, makila ekatana. Mwasi otanga makila pendant aujourd'hui balobelaka ye de génération en génération. De génération en génération. Simba Sila eya lokola osimba suta na Yesu te. Sila lokola suta na Yesu, so osimbi oyebani. Ezani bongo. Bongo yaya, so osimbi Sila to oyebana te. So otangi komba Sila to oyebana te. Foka otanga komba Sila. Talaka moto mpenza basali na publicité ya francophonie, aosala bapublicité minene, bato ebele oyo toyebi o nga star ya monene, nga méga star, nga na 2 millions d'abonnés na Facebook. Babengi yo te na francophonie sa publicité. Combien millions? 2 millions. 1 million de 2. Bosila okokomisa ata 1 million te. Yaya, biso tokende na malembe malembe, yaya. Polepole sila, sila star. Biso toyabata polepole, utafika. Tozalaka pressé te, mais toya prêt. Eh. En tout cas, biso tozalaka kaka prête na makambo na biso. Toza nde pressé te, mpo keba na vie ya pressé, osimba kisi. Mais yebi tina babaku bakende s'abonner mpe na page ya Sila. Babaku ke bos'abonner na Sila na biso ko. Bokende na page na biso ya Sila, bos'abonner na SB mpe botondisa baabonnement kuna. Balibonnement esalaka. Balibonnement esalaka biso bien. Ntango tomona bino bos'abonner mpa Sila, esala bien. Sila akoma na ba 100 K, ba 200 K, banini babone wana, bomatisa lisusu bavues, bobakisama. Bos'abonner na page na biso ya Facebook ya Sila Bisala officiel, esa bien. Relation nini Sila Bisala azalaka nango na leki ne Bebi? Non, Bebi aza mwana biso, aza leki, aza fille moko très respect, respect envers bagrand. Namona na place Bebi amanka mikolo respect te. Yango moni Sila alingaka ye. Po ebele bayaka pa Sila na hypocrisie, yaya. Mingi bayaka pa Sila na hypocrisie, balakisa Sila ke yaya, yaya, après nsima nango baye baleki na télévision, bafingi. Ok. Ah, bongo nde. Bongo, yaya. Ah, mais depuis be balekaki na télévision, alobi ke Sila Bisalu aza moto alingaka nga mingi, ça crée des problèmes. Oh, mais nayebi ya Dorcas, omoni nga nde naza boye. Soki ovandi na motu, ata na famille, ocomprendre ke yaya oyo alingaka nga makasi, yaya oyo alingaka nga te, asepelaka na nga. Même na famille, jalousie ezali. Preuve nde bandeko ya Joseph bateka Joseph. Omoni, na famille jalousie eza. Même bandeko ya David bazali na confiance ya David te. Ntango David abi nga na kobunda na Goliath, bandeko ye babi: "Yo eloko nini oyo garde des chèvres na mbo na nini na zamba? Yo oyebi bitumba ezoleka, yo so simba arme." Saul alatisi ye mpenza baarmure oyo mpenza bibundeli mpenza ya kobunda na Goliath. David abi te, oyo eleki kilo. Na zamba na boma ours, nazalaka na armure oyo te, kaka na maboko. Mais oyo lokola eza bitumba, naobunda na Goliath, moto ya molai, na oyeleka 5 pierre, signification yango Jésus, na lance pierre. Esili nango, Goliath akufali kaka na G. Tokenda kuna E te, tokenda na S te, tokenda na U te, tokenda na S asuka te. Akufali kaka na G ka ya pamba. Goliath akufi J wana, ozomona. Donc simba Sila mpo koma na o likolo. Bebi soki alobi ke Sila moto alinga te, mpo acomprena ke bato mosusu balingaka ye par hypocrisie. Monde oyo, eloko eregnaka makasi ezalaka hypocrisie. Hypocrisie eregnaka makasi na monde oyo. Omoni. Donc Bolokoko, nga na nyokwama asu te. Mwana Bebi aza très sage. Bebi, félicitation, parce que oyebi moto alingako makasi. Sila alingaka bato na hypocrisie te. So alingako, alingako, asepela no te, asepela no te. Asala o semblant te ke neti motu moko alingaka o, mpo nsima nango ateka o manœuvre. Ateka o manœuvre, yaya. Nanga ateka manœuvre, Miss Lolo? Nanga ateka manœuvre? Bahypocrite te, yaya, batekaka bato manœuvre. Mais elobeli ya Bebi wana edéranger plus famille libota. Qui se sent piqué connaît l'affaire. Basentir, basentir mpenza piqué dur ke Ibudu aye Bebi: "Tala, ezonga nsima, tala mutu, kanisa bolamu oyo Kabakaba asalelaka yo." Nabi ya neti mutu lokwa Ibutu, nayeba te Ibutu akoma pédé. Natuni, Ibutu akoma pédé? Mpo makambo ya bana basi, Ibutu akoma otya mutu, okoma pédé ye Ibutu. Akotela Kabakaba. Te, naboyi na ngai te, mais kuna nani na famille libota, Ibutu akoma likambo so abima le devant yayo, kasi yo nde bakolingo makasi wa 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 bebe. Nani abeti yo? Loba na nga, nga mpe nazongisa. Ntango mosusu otutanaki na mira ndako, Ibutu yaya. Hey! Papa, mama, baba basi lekisaka yaya, okomi lokola pédé, oyeba na su te. Oh, soki Bebi alobi Sila moto alingaka ye, est ce que afingi Kabakaba? Te, babi ata mpe bolamu ya Kabakaba. Nalobi bolamu yango ya nini? Bolamu ya nini? Ya Kabakaba. Te. Asalela, abengisi na bafilm. Nalobi boye. Afute bambongo ya bien. Oh, moto asalela biso, moto asalela bato ya théâtre bolamu ebele ku Mama Olive. Mama Olive nde fo tovandaka, so tofandi, tobeti lisolo, toraisonne Mama Olive, mpo ye nde moto asalaki bato mosusu bakóma na mbongo, bongo te. Ok, bakóma Mama Olive ya quartier na bango. Oh. Bakoma bala patron na bakwe na bango. Ah, très bien. Oh. Ibutu tika makambo etali yo te, bima na kati ya makambo oyo. Bomona ete mochopi bakenda otala bebi, bebi azongisi ye kaka na raison, abi nga moto alingaka nga kaka eza Sila. Esa bino mpasi mpo bebi abiki alinga Sila, moto alinga te. Mpasi yango na boyoki mpo nde ebele mpo balukaka bayesa bebi te changer langage. Akochange langage te, bebi aza hypocrite te. Elle n'est pas hypocrite mpo changer langage na ye. Achange par rapport à nini? Alobi vérité, rien que la vérité. Ajure likolo ya Bible. Akosaka te. Akosaka te, ye asambela Simo Kimbangu. Bebi asambela mpe Simo Kimbangu. Famille boto bakomi bebi, biso mpe tolingaka yo. Te, balingaki te, batika ya fanda. Balingaki, babengaki na bafilm. Oh. So balingaka ye. Makambo ebele ekomela bebi na mwana namela makambo. Malamu. Te, bebi, fanda na yo, fanda na yo vraiment, fanda. Omoni Sila, otika jamais kozala dessus. Maxi Bondo abi a mpe bebi alingi Sila, Sila mpe ezala bien na bebi. Bo te, pardon, ye te. Te, ye te. Ye yakre alukaka babeza makasi. Ye te. Est ce que mpe nayeba esila kobengisi mpe na Chine na SB? Ajoue rôle nini? Yo so mona na rôle na Sila kuna batya bachele. Miss Lolo, Maxi Bondo e. Te, kuna nalobi mpo Sila kuna moni barole ya bachele ezalaka. Oh. Sila asala yango ya ndenge ya propre. Te, alongwa tiela bakoma. Ya bato biloko naoloba, barole oyo ajouaka. Te. Rôle oyo incarnaka. Olata mpe bakotia mpe rôle ya bien ata ya mama. Nalobi boye, rôle oyo incarnaka wana nde kuna basila ezalaka te. Miss Lolo. Oui. Rôle nde incarnaka? Yaka incarnaka mingi barole ya bachele. Matika na ye. Est ce que naolobaki asala chele? Ye aza ya okangisanga pamba ya. Barole eza mpe ebele na SB. Barole pe te, ye apo Sila changeaka. Sila oza moto atuna moto liboma, akomisi yo mpo ozongi no normal. Nandimi na ngai teke. Baobengimona baémission nika so neti Madika, chaque émission kaka Sila. Te, nalingi te, nakoma mwana na ngai, batika ya respirer. Nouveau départ, botalaki yango te. Motu na motu luka nouveau départ na yo. So makambo ezosimba te, changer stratégie, changer style de jeu. Botika Sila kimia, azaka ye moko te. Oh, DDL mpe ezali ti, ezalaka DDL. DDL songisongi. Ezalaka mpe, bokende kuna. Com. Bajoue bino mpe kuna. Boke mpe kuna na nini, na nini, na nini, na nini, na Bela, bojoue mpe. Na nini? Na Bela. Kabaraba. Mpo na nini ka bolikaka? Bazotalama, bato bazona epesa kotalama visibilité. Kuna sikoyo visibilité eza te. Eza likambo ya ngolu, eza likambo ya ngolu, nazwi ngolu na miso na Nzambe. Eya likambo ya ngolu. Donc Sila ne ngolu. Sila azwi ngolu. Donc koleka mpe na SB eza ngolu. Koleka mpe na SB eza ngolu. Même biso toya kodéfendre Sila boya nango. Engolu yaya, ngolu e Yesu asala ngai yema, ngai nalapa ndai na vie na ngai ye, natikala reconnaissance. Nzambe. Eyelanga lelo ndongo yaya, eyelanga lobi ye, eyelanga butu moyo, natikala reconnaissante. Je sais mon Dieu, c'est ma décision. Je le serai, quoi qu'il m'arrive. Je resterai toujours fidèle à ma décision. Mokano na ngai, moto nalingi napengwa. Biso tozwa ngolu. Moïse ayebisi Nzambe: "Fais-moi voir ta gloire." Nzambe alobi ne komona nga boye, yo mutu okokufa, mais so naleki omona kaka nini? Mokongo. Bino bozwa ngolu wana. "Fais-moi voir ta gloire." Bozwa déjà ngolu ya oyoka bakake. Bana Israel bayoka batonnerre ebeta bango na matoi tigi, mais Moïse acomprendre langage ya Nzambe. Faut mpona kocomprendre langage ya Nzambe, faut ozala na SB. Mpona osala nini? Kocomprendre langage ya Nzambe, faut ozala na SB. Yango moni mpe bato ebele so baleki na SB, étoile na bango eza kofungwama. Nayebisi yo kuna. Aza akomi na molimo activation ya baétoile ya bato. Vie fula ngenge. Muse fula ngenge. Nde Sila Bisali akoma fula bato. Fula ngenge. Akisi makasi boye moke fula bato. S'il a une mission d'évangéliser la bonne nouvelle partout dans le monde entier à travers ses films. Ah. Nzambe apesa ye mission wana. Yango edifia bato. Fula ngenge. Ok. Ah. Wana SB. SB. Oh. So oleki na SB oyebani. Otangi nkombo asila batie oka. Ofandi na émission boye kaka nkombo asila. Bo minoko na bino wana bino ba piège nyonso botiaka mpo na sila bino mo bodinda. Merci beaucoup, Miss Lolo Hervé Mbika. Il va dans 100 dollars. Oyo otanga ingénieur. Ingénieur, tu as besoin de 100 dollars. Mais so apesi sa moko tokabola 50 50. Ekoka te limite. Est-ce que ye 100 euros tosengi ye mingi? Toyebi te, ye 100 euros tosengi mingi. Ingénieur na ngai, vraiment papa. Ye avanda nini? Na nayebi semaine oyo ozwa telefone na nga. Yo ovanda na poto, okosisa bafilm na oyo moko te. Il faut kaka oyo otia sila ma à l'aise. Ezalaka nini yango moko sila oya na poto, bato batiaka bino te, bobenga ye te na bafilm ya bino, bobenge te, botya ye te na kati ya bafilm na bino. Mokolo ya poto. Mokolo oke poto. Babetya na bafilm. Batya ye te, bas'approche mpe na ye te, mpo toyebi mitema te, toyebi kaka bilongi. Est-ce que mpenza ndenge amona asaki poto boyambe mpe bien? Lobaka babakuke. Ebo babakuke baza banyama. Aza aimé te même na baartiste. Nalobi babakuke baa banyama. Oh, bo ba ese dépend na bana bamida Taylor, ese mpe azalaka artiste. Mais eza somo mokolo yango. Omoni jour sila okita na mabele ya mboka ya papa ya tata, parce que même poto wana eza lopango ya tata. Paris, Belgique, France, nini, Allemagne, Suisse, eza lopango ya tata. Donc eza kaka ke ntango baoloba na Psaume 2, Nzambe alobi tosalela ye, akopesa biso baextrémité ya terre, nation comme nini na biso. Ozomona, ah, Bible, Seigneur Dieu, bato bayibanga telefone, baverset biblique te, kotanga mama Zozo te. Wana mama, wana mama, mama solo, mama solola kutu bien. Wani mama te, wana mama vraiment, Nzambe abomba ye. Il faut azalaka pembeni na Sila. Il faut azalaka pembeni na Sila. Baconseil déjà ya mare, so oza moto oyokaka, ebooste mpe ke liboso. Baconseil ka ya mare wana te. Ah, mama Zozo, natya lokwa baindien. En tout cas. Namaste. Merci beaucoup, Miss Lolo. Miss Lolo, toluti kolanda émission ya Mama Milo. Mama Milo ayesi biso, alobi ke batuni ye: Mama Milo, tomonaka président na bachaîne mosusu ya bana na ye, mais na kati ya SB totikala komona président te. Mais nayebi te soki journaliste oyo ayambaki Mama Milo atikala jamais kovérifier chaîne ya SB, atikala, nayebi te soki atalaka SB. Tomoni mpe maka mosusu ya dodo. Po président aleka plusieurs fois na kati ya SB. Tomoni mpe maka mosusu, ezala yango journaliste te, ezala ke tunanga question oyo. Mama. Neti ndenge mwana na miezi luna wana asenganga na Jazz Kavula, bitunanga question oyo mpo naloba makambo asila. Ozo comprendre? Neti Mamilo asala succès, Mamilo amuta lelo te. Milo 50, yoka kombo Milo 50, amuta lelo te. Et puis na baniveau bamamilo bakovanda te mpo barépondre makambo ke batuni yo ndenge olekaka pa te pasila oyo bakeye osila benganga te. Mais eza soni na age ya Mamilo, ye moko azala mpe na chaîne na ye. Nalobi vérité. Nabi te, na age ya Mamilo, ye mpe azala na chaîne na ye. Nde basila baa na bachaîne, ye mpe atiaka mpe mbongo na nge, abengi mpe bato bayo tourne. Yaka oza parasite te, Mamilo akoza parasite te. Parasite aza insecte oyo edépendre na insecte mosusu. Na baage bamamilo, faut bazala mpe na bachaîne na bango moko, esalama, epesa makambo. Abengi mpe bana, mpe bana mpe afongoleli bango. Mamilo bana nayeba ye, so asali groupe théâtral, so esali 2 mois, troisième mois ekufi, po mbongo akolekisa kofuta na chaîne eza te. Koseka te, Dorcas, koseka te, nazoso oyo eza vrai. Mamilo. Chaîne bandanga nayeba Mamilo, natikala omonele baartiste, artiste moko aza po etamaka kaka boye. Mbongo ofuta nano na chaîne ya TVA eza te. Boyo ofuta bacomédien po abenga bacomédien bayotourne, euta. Mamilo aza na mbongo te. Azwi yango wapi? Mpo moto azodéclare ke sila abengaki na nini, na tournage te, mais na vidite naomona Mamilo ajoue leka. Mamilo ye totali mpenza nga bakamwe yango. Yango oyo cher internet, boexcuse biso, boexcuse biso mpenza. Et puis gloire à Dieu, mpo mundele mpenza nasepela oyo nani. Ekomi mpe. Ekomi mpe Milo. Milo. Etie mpe elongi na ye na SB na avidité. Avidité. Ajouaki leki ya Marie Hélène. Azotinda Cardozo alinga Omari. Omar azalaka mobali ya Elise. Film wana, je crois, mutu tout atala. Mamilo, Nzambe aobeta bino fimbu. Omoni, Nzambe na osenga koma Nzambe oyo akala ya ntango ya Moïse, afongola mabele, trois personnes badinda. Nde Nzambe wana naosenga. Nazosenga mpenza Nzambe akoma Nzambe ntango akala oyo adindisa bana, atika mpenza bana Israel bakatisi mai. Égypte, mais ayebisi bango, alobi: "Les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne le verrez plus jamais." Bana Israel bakatisi mai, atiki mpe bana Égypte mpe bakatisi. Ntango kaka le dernier fils ya Israel akatisi tio, Nzambe azipiki mai, bango tout, Pharaon na bato ne nyonso oyo balandaki bana Israel babundisa bango, badindaki. Nzambe, Nzambe na ngai, zonga Nzambe ata ya Moïse, na kati ya désert ofongola mabele, bato misato badinda na désert, papa. Mpo na sila kaka nyonso wana, bamamilo badinda. Oyebi teke Nzambe akoboma mboka mobimba mpona motu moko, oyebi yango te? Abenga David "l'homme selon mon cœur", mais David azalaki motu masumu. Makasi. Avidité ezalaki film ya 2022, avidité, film ya SB production, esala kutu 184 vues de vie il y a une année. Avidité, avidité yango oyo, yango sika de j'aime yango oyo, 1K.4 ya commentaire. Avidité, mamino, yo yeyo, yo yeyo, namoni yo latela mapembe. Miss Lolo, omoni Mamilo? Ye wana Mamilo, ye namoni ye. Mamilo. Deuxième épisode. Mamilo. Namoni Mamilo. Mamilo. Mamilo yeyo. Yeyo, yeyo. Mamilo. Yeyo ajoue leka mama Marie-Hélène. Mais Mamilo alobi si on dirait aza reconnaissante te. Pourquoi aza na fils phrase oyo? Alobi parce que sila banda kojouer mpe na bachaîne ya bato, baninga mpe banda kobengisa, mais depuis asala ya ye, akoma kopona bilongi. Te, amema kolo, amema kolo ata bato balingaka ye te, il faut abenga bango. Yango apréféraka na ye Bellevue, parce que Bellevue aza sociale. Bellevue aza sociale. Merci beaucoup. Mokolo okangama, Amilo babenga Bellevue, Bellevue okende te. Ndenge asundoli, nde asundolaki mama nani o mama Epela nabi. Est ce que Mamilo kovanda mpenza Mamilo yo wana, kombo Mamilo, soki tolongola mama, totya Milo ka, est ce que Milo, Milo mpenza kokofanda na chaîne moko boye YouTube, azodécortiquer Sila? Sila oyo aza collègue na ye, babandi liboso epa président Elombe. Bellevue awuti pa ya Mavia, alongi pa Mavia, ake pa président Sans Souci, alongi pa président Sans Souci. Sila moto alongola Bellevue na groupe ya Sans Souci, aye na ye na groupe Simba. Donc nyonso to wana kaka Sila asalaki, ezalaki nango eloko te. Sila azalaka motu mabe te. Bamamilo, bino nde boza boye, bokomi nde il faut bosala nde koencadrer bana mikie oyo bazoya, balingi bamanke nde mokolo respect. Yo ozongisi ye na droit chemin nde Gabriel asalaki. Bino batinda bino bomanka mikolo respect, bofingisi papa na télévision. Papa yango nga mpe baso akufa, naza na papa te, papa na nga akufa. Papa nini? Papa Sila. Te, elongo ya collègue na nga de service, a papa na nga te. Après tout, tosala mosala moko. O papa na nga te, aza papa na nga na nini? Yesanga, loba na nga papa na nga. Papa ya Sila. Te, nabi e Sila papa bisalo akufa. Totikaka babiloko wana, totika babiloko wana. Et puis ntango oloba ke Sila abengaka président Elombe te, c'est que Mamilo atala TV te, ozala na mbongo mega te. Ata video. Te, aza na mbongo mega te. Nabi président Lombe ajoua mingi epa Sila. Président Lombe ajoua. Bon, sikoyo nayebi te, nga na ocomprendre te. Ezalaki na film moko boye, président Lombe ajouaka mwana ya pa chef, pa chef te, papa na film ka ya Sila na biso awa. Président Lombe ajoua. Ajoua oyo mosu ayaka kozwa kuta avocat. Ah. Et puis nakotala bien, soki mutu okomi déjà maître avocat, okoexercer bafonction mosusu te. Ozomona, baexercer te. Namoni mutu moko ya Nigeria, acteur nigérien moko boye mpe auti kokóma maître avocat, atiki nde kotourner bafilm nigérien. Okoke, soki okoke nani wana? Eh, okoko soki nani yango wana, atiki na ye. Bon, mpona nini Mamilo, yo batindi yo, babengisi yo na chaîne YouTube oyo osala émission na yo, mpona nini okotisa président Elombe na kati ya bozoba? Omoni ke yene mtalingi akotisa président Elombe na kati ya bozoba. Est ce que kaka bana mibale na groupe ya président Elombe babima? Jérémi mpe azala na chaîne na ye ti. Bato ebele na mona bango bazala bachaîne YouTube. Mpona nini balobaka bango te? Kaka fo batia Sila. Boluka nini yango na nzoto ya Sila? Ah te, eza bien te, eza bien te. Heure moko botika Sila arespire. Aa mpe mwana bato, hein? Aza orpheline de père et de mère, botika ye. En tout cas, batika Sila respire. Batika ye respire, yaya. Azaka obligé te ya obengaka bato ya groupe Simba. Mais baza nde bato ya ndako na bango, bauti esika moko. Ya kuna nde place bafinga ekomba te. Ah. Kuna nde place bafinga ekomba te. Ah. Place bafinga Sila ya mokolo kuna te. Ah. Ah, yaya, eloko emonana, bapesa Place bafinga babakuku bambwa. Bapesa Manike mbongo, bafingi babakuku bambwa. Biso lokola toya bambwa, tondimi na biso, tovandi. Mbwa oyo, mbwa penya na France, mbwa azala na troisième position. Mwana mwasi nsima mbwa. En tout cas. Mobali ku bakontake na quatrième. Et puis mbwa azalaka obéissa na mokolo na ye. Eh, yango biso tosalaka Sila, eh? Eh, tondimi na biso. So babi A, toke na A. Tondimi, yaya. B, toke na Tondimi. B. Tondimi. C, toke na C. Tondimaka nyonso. Eh. Ekamwisi nga, Mami, loleki na TV mpo akobeta lisolo ya Sila. Eh. Osalela Sila campagne, mais na ndenge ya bien te te. Naja Mamilo. Mamilo, yo oza na age ya kovandela Sila. 50 ans. Eh, 1950 te. Toujours nalembaka wana na terminus kota niyo. Talaka, moto akofuta mbongo ya chaîne ya TV te. Bo mbongo ozwa garantie euta. Mislolo, oza makambo wa. Nazwa api, nayebi ye wana, sœur na ngai. Ebie. Nayebi ye bien. Quand je dis je la connais très bien. Oh, aza mpo na bango ti. Oh. Aza mpo na bango. Bon, nayebi te, mosu nde tosala émission, bakolongwa mpe. Kabaka bapesi bongo. Oyo Mamilo azangi aza barelation te. Nalobi, est ce que kabaka bana bambongo nyonso azalaka nango tia kufelaka mama, asalaka tombo te, aya kosala tombo ne mikolo. Angoya o, ah, ngai mawa e, ngai mawa e, nakangi motema e papa. Mais aokende osalela bato mosusu batombo, baartiste mosusu bazokufa batombo. Yaya, nayebisi yo boye, nani nalobaka motema eboya, tika navanda. Lobaka. Te yaya, tika, toa na kati ya mwa juillet, tika, natika na 5 mois mpona kota décembre. Tika, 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 tika lavanda. Influence à coup d'œil okoka mayemba, influence à coup d'œil, yango wana nde tomona ozobongisa na ndako no moko te. Okebongisa na isi babien, banda na kobongisa nanu na ndako na yo mpo kebongisa na ndako ya moto mosusu. Yo oza na mbongo, bongisa famille na yo. Mais yala bango, mwasi oyo auti obeta lisolo ke papa na bango ntango akufaka, tika akufa na 1980, azala na 3 ans. Bosani, oh. Miss Lolo. Oui. Anniversaire ya mama Olive. Nasepeli na anniversaire wana mpona mona esila. Sila. Azalaki. Simifia nabeti na lisolo kitoko, ngai otonga bien. Eh, tonga. Biso totonga kitoko, eh. Biso totonga lokola tolobaka vérité. Totonga te. Kotonga mosusu Ah. eza mutu wana asali bino eloko te, bofandeli ye. Kombo na Bozoloba ye. kombo ye na ndenge mabe oyo neti ya na nini asalaki. Ah, ye na di ete edi asala mabe wana, toyebi edi asungisi makasi, bamiki susuni. Oyo première fois te. Oh. Deuxième fois to wa liboso, Sila banda okende tournage oyo balanda Sila ntina ndako oyeba moto. Moto abenga Sila, ayebisi, alobi kolobela o te, yoka makambo eleka. Ye na di ndenge ando oloba wana, osila sika, osila bloka bango nyonso. Apo bobenge mabe, bobenge mabe mpo na nini? Mabe bino ya bobanda yango, evita na ye, evita, evita mpenza. Oh, oyo biso toloba bolamu ya mare, tomoni babatista balava Sila bisalu pomba scène. Bébé national Aishoko. Toujours à côté de sa sœur, mama na ngai ya Sylvie Bongo de cœur. Babi fila kaka boye, tomoni se na filer. Elle donne de la gaieté, ezalaka ngolu. Sila asala moninga mabe. Asala nani? Kabakaba te abotela moninga place na ye te Kabaka place moi so ezalaka kaba so ezalaki kabakaba na anniversaire mama Olive tonga tomona ba artiste comédien ata 50 te yaya mama Olive alingi na biso makambo wana te. Ah. Alingi nete asali bolamu mingi, bato bazongisela bolamu bapesa na mbwa. Eh. Tala bapesi ngai melesi bapesaka na mbwa e obo merci ya mbwa mikuwa kaka. Omoni mbwa bino bolie misuni bozwi mikuwa bobwakeli ye. Eh, natali naseki mpe na regrete olingo oyebi nde asani Odondo na nini yaya place ne te. Te, eza place ya motu mpe te, moto abanda kutu wana bebi donja. Akenda tika. Bebi azalaki mpenza mwana mama Olive, mama akende boye na ye avanda na nini oyo kuna na Kingakati. Te, Kingakati te, wana ta bazali na Gombe na cité de l'Oye na GLM. Bango bafanda deya na GLM, bokotaka bobima me bebi alala ayoka gwa split, ayoka gu ya kolamuka na ntongo bakuti biloko nyonso tu likolo ya table. Bino bokendaka kaka ngano. Sila patia baninga mosusu na ndenge ya mabe te, boyebisa ye. Nalobi boye, Sila moto asala liste te. Te, mama moto alobaka Sila: j'ai besoin de Miss Lolo, j'ai besoin de Dorcas Bolokoko, j'ai besoin de kingani kingani. Esili, mama moto atanga bakombo, apesaka ye ba nini na ye. Anniversaire mama, mama alinga eza monene te, eza ka famille restreinte. Élargi te yaya. Ah? Élargi te. Ah! Famille restreinte ka. Kabakaba mpenza azangi anniversaire ya mama. Yaya. Ata fleur apesi te, akende kosala tombo ya mama. Tombo mama bon. Akende anniversaire te, akosala tombo ya mama. Biso toma papa biso na mama biso basalaki moko moko ya jour moko nyonso mibale. Alolendo eh. Non, ya na biso te, États-Unis moto asalisaka ka te. Nga nazwa mbongo wapi? Nga nazwa wapi yaya? Kosomba pia tombali nazwa wapi? Grand frère auta États-Unis nde asombaka nyonso mibale, tokenda otya nyonso mibale le même jour. Basalela diama tombo ava mama. Tosalela biso. Basalela diama tombo ava mama. Diama nini? Diana. Diana eh, wana basangisa ye mbongo, ezali ya ye te yaya. Baninga Diana. Kabakaba. Baninga ya Diana basangisa ye mbongo ona kati kuna mona miki te. Baninga Diana eza ye te. Eh, yaya, baninga Diana bakataka montant ya tombala eza combien? Bamille quelque. Non, non, non. Oh. Ezalaka ba carreau par carreau. Ok. Ah, oyebi ezalaka ba carreau par carreau. Eh, bamille quelque eza, mais soki okaroli yango okoko vela ba 800. Oh, ya ba 400 $ mpe ezali. Pierre Tombala 400 $ eza, ya 600 $ eza. Console moninga, moninga alelaki toujours wana. Nalela neti ye aza nga nayeba déjà na kolela te. Est ce que sina moni déjà na nini oyo, na nini? Eh, mopa cigarette. Te, kolela nde nga nayebi nde role na ye nde kolela ezalaka makasi. Ye mpenza kolelalela mingi po eza nature na ye. Bako changer nature ya motu te. Yo to changer nature na ye nde kolela nde nga nayebi nde role na ye, oui. Nasala o. Nzambe. Ozala problème na bato. Naza na problème ata na motu te. Toloba nde oyo eza vérité, nafingi te, nasepeli ndenge asaleli mama Pierre Tombale. Otika mpe kabaka bapema. Nga naza na problème na ye te. Yo nga naza na problème na ye. Mbongo na tilo olingi kozongisa te. Oyo nafuta na parquet combien? Ya tinaka ya 100 na parquet, nafuta combien? Etikali ku mbongo mosusu fa continue atindela nga. Ye abimisa bato na baboloko. Dans le noir pa boyi ne mikolo baboyi ne kodéfendre bafute mbongo te. Yaya, bongo ye azalaki nango abo défendre mama bango. Ayi bafute mbongo te ya déclaré, bakabaka te, bafana bakaba. Omoni biso ovandaka bima meli atindi so bamontre ovandi babakuwa. Nabi ye azoloba bafani yango bakaba te. Bango bazala bafani te. Bango baza na bafani te. Mutu ya populaire bongo. Nalobi boye, bafani aza nani? Motu mosusu aye kaka asepelaka na chaîne na yo, atali, esili. Ozwa problème, ozwa problème te, ye kuna etali ye te. Mais biso nde toa na bato. Ozolanda, toza mpenza na bato. Mpo so lelo yo oza na problème, obeleli, nandimi teke ata na sur 10 ya bakuku moko ozanga osunga. Biso nde toza na bamama Zozo na biso boye, nde toza na bamama Angele na biso, toza na bamama Elizabeth Monje na biso, toza na bamama Elimbizi na biso, baprésident Yoshua na biso. Bango bana nani? Président ya famille Boma, oyebi ye, bazala na président te. Biso toza na président na biso, président Yoshua na président tuna eza bakuku. Te na bafani. Yala nani présidente? Yana. Yala nani? Bon, to clôturer, merci beaucoup. Ozuba oyebisanga komba yala na ngolo. Nobela. Yala ndu. Nobela. Ya bamboye. Eh, pardon. Présidente to président ebongaka fan. Bafani bango mo basaleli yo nini na bango. Ozomona basali mosusu groupe WhatsApp, basali organisation ya bafani. Eza teke moto ya théâtre, yo oza sous président ya ba te wana aza président. Lolo, tokomi na yango moni mame pela ata bakangi ye. Yala abone kofuta mbongo mpo aza nango te. Il faut euta boye mpo ebima boye, basala boye. Oh, so bazalaki mpena na bato na nini kuna, balinga basalisa mbongo mpona mame pela abima. En tout cas, merci beaucoup Miss Lolo. Nalobi tokomi na biso gens, oyebi, toclôturer mission. Otala libala ya Jita? Libala na ya Jita. Ezanga bato. Moninga abali, batie alliance na moso mpo oyo obali te. Libala eza nini? Te, pesa eta félicitation. Na félicitaki. Yo balingaka ne bino ti babaku. Bonga nde nalingaki ye uta monene bona okende wapi yango soki ezali gate gape nalingaki te. Papa alata komona papa. Papa wa mokolo wana. Mwa mokie. Wana papa biso. Papa alata makasi. États-Unis te yaya, grand frère, omona grand frère so to États-Unis, obana mona nde andolata ye bila so batie na baaméricain, bo banoir américain mpo mbinga. Papa mpe so omoni noir américain. Te, papa aza mokuse. Mais libala ya Jita eleki bien. Te, libala nene eleki yango nene bota eleki. Libala ya Jita. Te yaya. Ya Jita comme femme mariée. À la mariée et à son époux, vive Mobutu leki na ye. Mobutu aza leki na ye, oyebi te? Nani mokolo asili ya Jita? Bango baa babebe o, bango babota bango lobi. Bakoli lokola bato. Omoni bino bato bowelelaka onga na mwana mokie na mwana mokie, bowela mpe nécropole, bowela mpe kinkole, bowela bato akokufa bato ya liboso mpo boza baa mikie. Botika biso mikolo to renie, bawela nécropole yaya. Merci beaucoup, tokomi biso na suka. Vraiment merci. Mona babaku. Babaku na ngai, je vous aime. Nzembo wana nayebisaki yo so nazwi telefone. Yo ndimaka oki na nzembo. Acha. Yo ndimaka, bandimaka kaka. Yo ndimi te, mama moko bandika, ndima kaka oyoki na nzembo. Nakasi nzembo ya challenge te mpona bina. Yoka, yoka na nzembo yango, ozoyoka na nzembo yango. Kasi yango nabaki so nazwi nio te. Mama mokie. Nazamba nakanga bafa oyo nzembo anniversaire oyo esenga fo nalata bolia apolo okete mola. Monde monde. Yosi bayemba o abae ela bizalo ya mama kona bakuka esengo. Bayemba yo. Nanu te. Yesi bayemba yo. Nanu te. Yesi babina yo. Nanu te. Yeyo ndima boye eteko pomoloko telema te. Nayebisaki yo déjà te. Telema te. Zela telefone $10 mbongo naza forte. Oyelaka liputa, oyo liputa, liputa, liputa nakanga loketo nabina liputa e bobisa liputa. Zela wakati zela bayelanga liputa tala wabina bombaka bimisa na $10 bombaka. Nanu te. Mama naosepelisa. Sepelisa ya baku. Awa tata moko azobina lobi, mbongo telefone eya. Bato bobengaki, bobinaki mardi, code code ya mardi oyo tata mwasi aobina te. Lelo le 31, lobi le premier. Code ya mama. Lobi le deux. Mama. Koza bakuka elengi o. Koza bakuka egu. Yo oza bakuka mama. Yoka mama ye bamongo bayango posasi batelefone bizabo. Abina kozwa mbongo. Tandi lolo bisa bato te. Bebina mama. Nani asala Miss Lolo? Yosi babina yo. Bayemba yo. Yosi bayemba yo. Sila biso. Abakuke yaka e. Akata bina e yaka e. Sila bisale. Bon kasi bisale mbongo ozo décourager nga te. Okende ozwa mbongo te. Charlie Abaku, yokami. Ozali loketo boye. Eh, mama eh, yo si bayemba yo. Yo si babina yo. Yo si babina yo. Akitela se. Kita. Kita. Sila bisale. Babina yo déjà. Babina yo. Babina yo. Babina yo. Babina yo déjà. Nanu te. Nanu te. Yo si babina yo. Yo si babina yo. Yoka. Yo nanu babina yo te. Clôturé, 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 washikata washiki. Eh, mama di.